na préféré na kenene puisque rien na ki ko chika ye awate. O comprendre Enoch, longola na mutu na yo que ce qui maman na yo atika au mwana muke, ce n'est pas puisque ta maman n'a pas ton amour. Non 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 non, c'est pas ça. Ba maman na biso ba traverser ba situation mususu ya ba pasi, mais bazala ko obligé ba tika biso na maboko ya batu mususu. Alors, son papa aussi a refusé l'existence ya mwana o nde mwana o ya beba. C'est que Enoch comme repère sa tante ya Enoch Kanda pourquoi? Enoch doit dire la vérité sur sa sali émission. Enoch yo sala raba live ozo finga maman na okuna. Dis pourquoi tanta ava bazwa po yo ba bengani yo des fois. Mbala liboso ava ba bengana yo. Tellement ye akoma ki déjà na makambu na ya kipedula. Qu'est-ce qu'il a nani sa tante une fois aye okuta ye na butu quoi. Avant bakuta ye, puisque moi na tante na bango afunda kiye. Il fait quoi la nuit? Azozwa tétinesse na ye, hein? Tétinesse na ye, il met ça na bouche ya moi na muke. Ava mwana afunda kiye. Tante na bango abeta Enoch lokola aboma ye. Abeta Enoch lokola aboma ye. Ba pesa ke sou biloko akolia te. Akoma kokende kosenga biloko akolia na San Pedro. Alors, ba maman on est à San Pedro ba lukeli ye musala na nini na kote ya ba uneka eh? Donc non. Tia nani abisi donc côté Chizukuna nani ba magasin ba chinois ba chinoise mo ba teka kuna ba côté Chizukuna bazwela e magasin ateka ke pa ba chinois akoma kuna ba chinois ba bengana ye yo pourquoi ba chinois ba bengana place za ki koteka oke kuna ba cho place oteka ka maboko milai ba yo ko bengana ye na loja ya ba chinois place za ki koteka balobi oh donc yo ba pesa ke susu biloko ko liate nandaku po bakangai na makambo wana ya bêtise azwaka tete na ye wana apesaka mona tante na bango. Donc Saraka omoni Sara lokola za misunga amona kika yo soka zio acho na ndako ko bebisa bana na ye. Niveau nga na yina ki Sara tangu Sara zolo bake soki na zio na ye na ndako na yo ogoya ko bebisa baleki na ndako. Donc peut-être Sara ayebi parcours ya vie na ye amoni peke mwana oso na meme na ndako ko bebisa nga bana parce que c'est ça que tu as commencé à faire na ndako ya tata mwasi na yo bisiko zalai kuna. Siko ndeke azawana akoma ko pola nzoto nyonso. Akoma ko pola nzoto nyonso. Akoma ko pola nzoto ba makwanza ko bima ye nyonso na nzoto ba makwanza ba mapalata e ko bima ye nyonso na nzoto. Donc nenga azawana akobanda ko kwanza journée mobimba na ba donc na ba mbeli ba makwanza ezo bima ye tout le temps na nzoto. Moi nazali sous bien te. C'est que tant na bango là ba pe mutema ya bo mama papa na ye aboye ba famille nyosa ba boyi ko zoye puisque moi ne si a baby na ki ko répéter makambo ino kasala raté wana ya ba deux fois na ye wana pour azamona donc azamona ngana aza parent na ki ko taye kaka mabe ya mona nyoso te puisque biso so toza ba parent ozomona mais allo ba vérité atika ko zo responsabilité kaka apesa ngo epa mama na ye ba famille nyoso mibale ba ye moko paza mwana mabe makasi bazwa mwana o ba mema in hôpital akende ko sala test pona kotala pourquoi mwana azali l'air nyoso makwanza na nzoto mwana l'air nyoso donc azaka l'air moko bambuma nyoso na munoko nzoto mobimba bien te bazwa nouvelle ya mabe pona mwana tata mwasi alobi Rua awa okobebisela nga bana nyonso okobebisa biso nyonso awa rua et na minicho apparemment akenda ake Luanda ndenge tanto wana azobisa nga akei siko na Luanda nde akimi kabinda ake Luanda
mwana mabe mwana obozomona tika kozwa mabe nyonso opesa mama na yo